demande babiloko nini ya hôpital babiloko nini bakosela bakosela hôpital papa batela ke no azali kaka mwana asengi yo asunga ndeko na ye Michael parce que maman mukolo c'est wana inerbe je vous le dis donc assez c'est l'examen tout bon to baneni journée na ye oya kozonga alors donc ke inga na ye na zaka peine retraite est-ce que non mako ko tombo bepene tombo la ta ville avec olimba to ka place mo boye to fanda to melataji parce que akala on zoma comme ni nango. Allez, nous ne pouvons pas permanence. On a besoin de l'écoloper. Quand on a besoin de permanence. Mais pas parce que quand on soit dans le service, parce que papa qui est bien, il peut monter dans le service. Il peut faire la délivrance. Mais si papa c'est le service, c'est maman va dire, après on a le bino tout, besoin de son à côté, bino tout, besoin à côté. Voilà maman, à ce qu'elle a kuna, maman na ou wana ane okabelanga. Le bino on a bien chauffeur musus, na bino il faut gars, okende ozwa maman na ngana a voyager. Si vous avez la lumière, vous avez la lumière, ils ont la tina. Et alors, vous avez 15 heures. Ils ont 15 heures, je n'ai pas Patrice. Pas Patrice, ma sangate. Ils ont vu ma sangana pour la ligne. Au lieu de voir ma sangana, l'ambition de sous, ou quand les sous. Comme ça, là, il y a un bon côté. Je répète tout. Sangai abongwa ni pete boa wangana zambe ya le Peuple de Dieu, amoureux et amoureuses de Jésus-Christ, aussi de les Nazaréens, on est ensemble, il n'y a pas de souci, avec la princesse maman Tiffany Mokwa, dans cette émission Table Sainte qui réunit les hommes de Dieu autour de sujets importants. Vous savez, la Bible nous dit, vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Croyez-moi que nous réalisons cette émission à minuit. Donc, pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ et notre Roi. C'est ainsi, je demande à la régie de nous balancer un cantique pour la gloire de notre Seigneur. Comme je disais tantôt, je signale que derrière la caméra, c'est toujours Jiramokwa et Alain Kiakala, mignon bébé. Pour la gloire de Dieu, donnez-nous un cantique. Régie, à vous. Congo longola loboko na litama bangusa mai na miso tika bisenga senga ya kolula bikolo mosusu pesa Félix Antoine Tshisekedi maboko poto tonga mboka na biso Congo na nzela ya union sacrée na losambo tokolonga. Oh toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Ingénieur Edi Kabé à la main de l'Éternel, prions pour ce beau pays et pour le président Félix Saint-Chrétien. Nzambe na Isaac, Nzambe na Jacob, Ozali Nzamba Israël, lelo tokomo yembo Nzamba Congo, RDC, Bokananga, lelo tokomo yembo Nzamba Congo. Peuple croyant docile et social. Naye bisayo makambo sali na bokonzi ya mboka nanga Congo. Selon Luc 1,52. Tu as renversé les puissants de l'air trône, mais tu as élevé un homme au Congo. L'incarnation de l'espoir de tout un peuple. Salomon de notre temps. La sagesse mieux vaut que le bruit des arbres. Peuple congolais, Kumanakana, les lots ont apposé, biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo, bakota na kat, pour mon peuple délige, comme mon bêta, libanda. Nakati ya arche de Noé,
lion azalaka na peti ya kolia ntaba te mpo bolingo ekangaki ye libongo. Bolingo ya mboka epesaka place na banguna te. Pasteur Ami Daniel, ça c'est la sagesse. Nzambe, Nzambe na Kimbang, le prophète de l'Éternel en Afrique. Nzambe na Bantoma, apôtre Léopold Moto. Nzambe ya Barwa, la prophétesse Liliane Esther Tayo, le roi de roi. De retour sur ce plateau, c'est quand il a fait plaisir énorme à ma soeur Nekab de plaisir ça. Aussi à Papa Guy Labala, Maman Lauriane Labala, hein, mes parents Bota, la princesse Tiffany Labala en Afrique du Sud. Nabana Nyonso Ewin Anaël Sacré Eden pour l'anité. Maman Bitiko Kelea, Maman Furatabo, Bingelanga Bato, Maman Made, s'il te plaît, les gens bengi Okoto, Okoto. Vraiment, ce soir, nous avons réalisé une mission Oyo, Boutou Kinotongo. Avec mon invité spécial du jour, Pasteur Timothée Oyo, Ayel Bisso, frère Baby. Boyoka ki ba sango, boyoka ki ba communiquer, ba kolela balela ki ba koloba baloba ki ma. Aujourd'hui, nos commandes, il est là. Sur ce plateau avec nous, mais laissez-moi dire un petit bonjour, un grand bonjour. Il mérite double honneur, l'homme de Dieu, Shalom. Shalom, Maman Tiffany, Maman Pasteur. Boni. Kolo apambulayo, tuza malam. Lokola pe bande ko bazolanda biso baza malam. Nangolu na nzambe tokutali biso nso tuza malam. Système kaneti toke veiller hein. Oui, il y a biso ici la gâté. Il y a besoin de la gâté, ezali mutambo ankolo. So ekangio eko réclamer ovi mobimba. Donc tout na champ de bataille, to yokota sur na champ de bataille, to continuer. On le dit bien que tu as na minuit. Donc je pense pendant l'émission et banda, peut-être déjà première émission il y a ça là na minuit. Donc ça veut dire que cette émission est en ba détermination moko. Et ça na révélation mo réseau mema pour na ko ressusciter bomo ina kata batu. Voilà, ils émission ba sacrifice hein. Oui, ça émission ça ba sacrifice parce que c'est un sacrifice c'est viezali. OK. Donc nous sommes déterminés sur la parole de Jésus. Donc tout ça lango pour na Yesu. Batu ba otalo ba bi papa Timothée likamnini yo lingina biso. Et comme il kambani fou de dagara auto ndenge nini osumitiki boye ezo bangisa mwa muke hein. Bon eza likamna nzambe toza na campagne d'évangélisation ya thème na biso ezali tata kumisa mwana nayo akumisa onase. Alors na kata ba sacrifice na sepelina nazala boye ti mokolango ekoka nazali kamna nzambe na osala. Alors église koyeba tina nini to kotina no boye to zana na ndenge to zali boye boye suki za na boye ezala bongo nyonso kindiri ezala bongo ti mokolo yo nkolo to kosilisa elaka na biso na ye donc tozotambola bongo. Alors kokila eza bandenge ebele. OK. Kokila eza kokila mosusu kokila okolata no bilamba te olati sac. Kokila mosusu mutakoboya kosokola, kokila mosusu mutakoboya koloba, kokila mosusu pe mutakoboya kolia. Mais tosangisi bakokila ya kokila tosangisi yango na ndenge ebele nde yango moni tozokende boye na Nzambe na kanisa bandeko pe baolanda biso so amonike likamu na ye koyi kokota na Nzambe. Donc ya koyi kokota pe mabonde na biso parce que lokola toke na ta ya campagne. Donc 8e mois eza musika te campagne telemi libiso liboso yango tokendi bon maman. Merci papa Timothée. Tango monana te merveille monana te bandeko ebele ba monana te frère Aaron frère Baby tobosana déjà on va kina biso déjà frère Baby akinda Baby akinda ki Europe maman moka ko zoye bandeko kalibando beta ki solo mais lelo to mona zongi biso na frère Baby. Tant on a silence nano, c'est dû à quoi? Merci maman mutuneza malamu eloko nyonso ezalaka soko zo kenenzela bakol balobiso ke liboso tala pesima
Alors naiki ko remarquer que na kati ya ba service oyo kola pesingai esenga tokota mabondeli po tozoke na campagne et puis ezaki na ba combat oyo etemaki to lobela lelo sur frère Maiko et puis il y a des réclamations parce que tant bana bazo leka bazo témoigner mokile moni bango bato ya moni bango mais bato nyonso te batalaka makamna bana nzambe ki baza ya nzambe ya molili pezali mais biso lokwa bana nzambe futo salangele toyeba elo n'est passé qu'est-ce qui se passe. Je pense que aux ali témoins pe bandeko bazali témoins ya disparition ya frère Baby ndenge salamaki na kanza Pierre kolo yeso ayibisie Satana sengi obutu mobimba pa panza yo oui anika yo apanza yo akabola yo lokwa moloni akabola kambuma na matiti mengai Yesu nasengaki butu mobimba epa ya tata aboyaki kopesa yo et tango Yesu ayibisi Pierre a compris yango peut-être sur le plan physique mais on comprend que mokolo Yesu akufi azana kati kulusu Pierre azalate mutu bazotike la clé église mais mutu azotema na 16 ans mwasi penkola tali amoni Pierre azate ayibisi Marie tala mwana oya mokyo Jean tala mama na yo bongo wapi Pierre parce que Satana bane ko réclamer bandakala mutu alobaki na kokufa na yo na kozala na yo makima ndeko moko toloba likama ba frère Baby to le tozomona frère Maiko azawana azongi komona déjà ezali musa munene onkola sali na alobaki na émission nabi na tikela ki etant parce que nayebi ke mutu awuti na monde wana o kolo penda bikisi moko azana sika kokima te parce que singa nkolo eza kokanga ye koto eza lokola Satana bendi nkolo abendi mais nkolo azaka molongi eza na principe moko tovandi toana butu bato baomona biso mais bato bayebi te ke na sima kamera otie ba lumière makasi pour ça la boye ça veut dire ba lumière oyo ebengani ténèbres ça veut dire que lumière ekobundaka na ténèbres chaque jour na vie yango esala un soir et un matin donc eza na poko moko lekai pona Maiko tomoni ke bato ndenge na lobi ke akoza mwana nzambe akoza pe mwana nzambe te alandaka mission mais za bato bazana mission na bango pona ko yeba ko dévier bampate ngandi kola longi na monde ténèbres lokola ba frère Maiko tomoni mutu auti pena na poto aye mission ezaka pa longola ye et makambo yango ekei ndenge nini wana ezali ye moko akobetango oui wana etali ye aye akoloba parce que nga na kokota nanga ba détail te c'est merveille pas ke te merveille azali na ye awa nazolwa boye azali na permanence azolala erreur azolala soka olota ndoto nini na nkolo Yesu. Merci papa tozozongela yo. Merci maman. Tika to pesana no frère Baby, frère Michael, frère Baby. Tout ça dans le micro pe. Na kiti pe poussa na frère Michael. Comment banganga? C'est pour elle. Micro te. Donc ozolenga otie micro na elamba. Bon. Nathan la mais makambo na baki ezana des volets, on a volet spirituel, un volet physique. Alors de quand de jour matin, yangonde to yebilango su awa. Ma question que ni papa. Baby yo kasonte. Ozala no mongala te. Ozala no mongo te. Ozala no mbunza te. Yo kasonte. En tout cas, na kumisi d'abord nzambe oyo va pesa encore opportunité. Ya okutana na Matifani ya okutana ba nzambe bazali kolanda biso. Je pense très bien que tu okutana kati détail le détail ya ba biloko komelinga po te lobby ou bien lelo tout le monde na bino penzate mais lelo nzamba sungi en pleine nuit que to lika l'émission parce que bana nzambe ba lelaki ba yebaki o nzambe abimisaki nga kati na likwa nzambe o ya pesa na suma kasi ya kotelema ya ko dévoiler o nyonso ezali ya Satan et alors na kati ya makambo wana OK ezaba voler mususu o Satan ko mekela yo ya kozula yo peut-être au monde jeune fille bien jeune garçon
lorsque vous avez une vie à permanence, au moins une vie à permanence, ou bien soit Babylon, vous avez libanda ezali différent. Neni ni osé lanzambe, oze le côté, neni ni osé lanzambe, atambo nga pamba kabila côté. Et la carte makam oyo ne boko ba comment se fait-il mutu o alongo na pays ya munene ya Londres, uniquement envoyé afin que Satan a démoralisé ngai, puis a détruit ngai, puis alongo na musika pa cette mutu. Ouais bébé. Oyinga combat lisusu. Tout mati fani, ezali penza combattre, ezali combattre. Ma guerre à 40 à 45. Mais papa tu kolobero mo awa, alobi butuna moi, bako tikala jamais ozala, toujours na kimia. Il faut butu mo ezala, moi mon pezala. Est-ce que ebake, na ngina oloba nano oloba en vérité, en vérité. Pourtant yozo loba, parfois tu peux à Londres, on lobi peut pas oloba. Ça cause pas un problème. Dans le bac on bien avant. Tout ça a deux volets. Volet spirituel, na volet physique. Quand on le bit. Ce que nous avons on le bit. Parce que on a la code, mais la carte va code on a déchiffrer ba chiffre pas boyer ba. Peut-être ça on va pas na bisoter, mais peut-être bomi so ba na nzambe pe beli. Donc na ça le logo monter o ngana ko banga. Ce qui big non akoya ngani na kata plateau ya Mati Fani. Akotia to kotia ba caméra to ko sola naye. O ngana zana ngo ya ba détail physique. O ya ngai na to salaki. Na on a téléphone à part de cela na za ba détail monsieur oza ba témoin oculaire o ba mona ki makamone ba neko kendele ezate mutalibana mais za frère ou sœur ya kati église donc ezate na bongolo pena ko banga na place ya Mati Fena yango exact est-ce que zo banda maman ko attaquer attaque sans recul to ezana no flash et puis oza na peu moins réaction peu munga te bitumba ya biso to tika yango toujours tata na biso ngana ko banda na flash te ngana ende kuluka na place ya zali na ba misala wa batu musu ba yebi peut-être na l'église musu asalaka donc lelo na panzaye bana nzambe ba yeba que ofanda na permanence atomeli ma lobo bien aimé là ofanda na permanence ce qui papa na bete mwana ngai fanda alors lelo na bana histoire yango bana ki ndenge nini si totanini nzambe akumela biso jusqu'à la fin. Frère bébé, est-ce que en vérité, sans qu'on ça likambuto longo? Merci. On a sur eza pamba maté ya moko oyo yoti oleka dernièrement na église et le bien c'est à chaque fois beaucoup mona que na kata Bible ba okoma en vérité. Ce qui veut dire en vérité wana eza na secret mo sanini eza ko batama même si cela dit Jésus toujours en vérité je vous l'ai dit celui qui voit le fils voit directement le père. Donc ne mon penga er ni la awa na ye pona ke non na expliquer ba na nzambe clairement donc banga ko en vérité te parce que cela ba na banga en vérité ya mukili na ba ki na mukili mais peut-être aux aboité mais vérité oyo na ko ba lelo ezali vérité oyo mama oyo ya ki olonga na l'église oyo elenga ba makambo belé donc lelo vérité na bondoki na il faut bana na katikati ya émission ya maman so Tiffany et en plus de cela aux amutu oyo oleka ki déjà na ba émission mususu à part o ba émission ngai oyo zo ki captif ya ba na nzambe mususu na ba démonisation pour l'intégration ba étouffer kaka ngai ki non na apparaître les sociétés donc lelo na zo ba témoignage bon les gars émission tazan ba émission belé alanda pe Mati Fani aza émission ebelé en tout cas Mati Fani to koloba awa to ya ko beta ba sapoter awa to ya koloba o eza bonzana donc oyo tout oyo zalaki na ngambu na yo na koloba yango je pense que ti papa na fandi wana na tika na ozo tante que na expliquer papa o aloba ki pona kana yo na lobi non que non na ye pona soki eloko ba mona nga que non frère Michael aloba malamu frère Michael fallait leka oui ko leka zaki ya bongo mais na kati ya moment oyo ezali kambu oyo mutu ayebi Mati Fani ebiete abani ko betelo masula Mati Fani ebiete abani ko tuna même si ba ma question moko na ba voutement na c'est qui na apropos papa na Timothée mais il n'a pas Timothée fana boité ça simplement un téléphone jusqu'à ce que ara ko malaki ça papa ça na bik donc il y a betina masona nga mais oui tant que le dit en vérité il faut vérité bima en vérité peut-être le lot egoye banabwe mais peut-être ça ba ndoko musu ba ozo pas occasion te peut-être on a occasion musu aka non considération on appelle ça comme Saint Timothée amona mutumo donc ayutika de l'iniabwe abana ko le sérieux et à part de cela mutango le sérieux ça le premier mutu oyo ya longa ki bana Londres ti ayi o fan na kati ya ndako mosena nzambe place pe asali événement makasi place oyo nzambe pe alaki c'est le bon moment Mati Fani yo bokutana te mais ya yebio
Tant que vanda na ndako passer Timothée to mona naka. Te, wana te. Ayaki elenge loko. Na wana na bité peut-être même sous ça les gars Matifani ngana bande oyo ezakati na nga. Na kombonete na pesa ka papier na bic usala e bandi. Avo papa baby totiki le non loba biso to na kami tout na. Et comme tina otonga nga boy et tsoko loba makam nanga c'est grave. Merci maman Tiffany. Ma pesi susu merci mingi na ba maman o nyonso. Ba soutenir nga na prière. Na pesi merci mingi na ba papa nyonso ezele libanda ezele akati o balobaki pasteur Timothée Mike Rosale lo monte Mike Robimali susu pe Mike akotatu la monena nzambe na ye. Na pesi susu merci mingi na itonga o banzimaki toujours que non Mike malgré tout mais ça va frère na biso. Na ba descente nyonso basalaki ezalaki toujours négatif. Il a fallu les dernières descentes où on s'en va au télémission au sel naïe qui kende kozwa mai kozongisa susu na sila makolo na. Et alors nazana kokumisa nzambe ya solo na lubaka na décembre année passée na kanisa ki nazali ngai moko na famille na biologique mais or que l'Éternel a bomba pe susu famille mususu o ezali akati na bonzambe na songi le kumu mingi pele pa nzambe na ngai. Et alors ma Tiffany na kati ya likambo pardon te kaba merci. Matifani, tokende nanu. Bon, on a vu dans son Ok, ça va, merci. Donc, na kati ya lisolo o alelo, ezali eloko moko na kolamusa d'abord basala nzambe. Dede na kolamusa surtout ba permanent na kati église, surtout ba intercesseur. Ezala langage moko balobi bonzambe balokota ngote. Bonzambe ba pesa pratique na otikela. Ngai na fandaki Matifani na pasteur Timothée depuis des années on a fandaki. La vie dans le moment où on a papa les camps, on sait la ngote, n'a pas toujours ah c'est que mon problème aussi papa zanango, moi qui peut même pas la ngai ezalaki. Mais à chaque fois batbana be na poto, ezela wapi, fois mai ko nini, fois mai ko to la mettre une émission mais nini émission comme après 2 semaines, après 3 semaines, fois mai ko faut zonga le bela biso biloko wana, to zala besoin yango. Et alors un moment c'est moi papa, c'est mai ko bonga mal bila tongo, OK ça l'émission. Ndebe la kola ki na ngai peka bon. Donc, on a dit bonzambe. S'il vous plaît, on continue. On a dit que tu as dit mais tant que tu as dit que papa, Mike, tu as dit un numéro, tu as dit un numéro, il faut éclaircir. C'est ça. Place où on a le bien, la fin de la main, papa. Donc, tout le monde a bien. Ce que je même si l'image est calme. Au moins, on a toujours une. Nous avons un numéro, on a un ça. Et c'est uniquement le pasteur Timothée. Parce qu'à un moment là d'abord téléphone en aïe ils avaient qu'ils sont ma bonne en aïe téléphone vous allez appeler sous-souté papa boire que non là ça le téléphone parce que non la quand même le téléphone mutum so ko le quand même le lenye mobwe a kosi otie et celle maman bé les papa ça non aux autres téléphone té et ça là batu o baba ne ko benga papa so qui papa ça la permanence abane ko boire té le papa le biso Benjamin ah Michael er ne yango ozwai na so naï mutu ba ko benga er mo fois Michael ezele kaka bon et alors maman wana na la tikala ko yeba na no de vibe na tikala ko yebete nazali moko pasteur ande ko sala bana na ba prier et le pasteur sala bana ba prier mso baza bana o ya mai ba mso baza bana so ga ndenge to ba unia bondoki et alors pasteur ne continue sola ne un bout de temps au moment où se fait papa ma pasteur ah Michael na pesa le téléphone avant o sola maman mobo azana besoin sola na ngabi ah pasteur so abenga si passer ngai et là c'est la ka bon à chaque fois so ga bengi mimi on ko papa moko. L'homme soit béni, l'homme papa n'est pas permanence à zate. Mais si papa a eu la tongue ou bien la bouton la papa yaki, est-ce que normalement il compte bien que tel. Mais maman a insisté là il faut beaucoup tanner ou sur le téléphone dans ngaïka. Parce que papa le dit bon papa to beaucoup tanner gars. Il est qui m'a Tiffany je pense bien sur la mémoire bien tout à mission. Car à la Nazareth toute mission doit nous ont. Donc comme maintenant papa parce que normalement il quitte permanence malamoko. Mais papa m'a fatigué il est que malamoko habité. Vos mères ou canal bah c'est souvent le mot il est tellement jumeau et bon aucune permanence on n'a pas problème yate naki le bino na ton papa obenga ngai ona maman na a ozoya awa maman na bisaki okombo na ye ezana S ezana Y maman o azoya ah papa auti mboka ni mboka ezana mboka belé papa ça non auti Londres auti Londres ça n'a besoin là il faut bien besoin là né c'est lui qui est temps ayaka pété pasteur
a ce coup de fil sur le jour parce que un coup de fil ezaki papa ezaki na sala major aolia ngazana simakit oh Michael Pekutu ye kutu azoliani ah maman papa du téléphone après si la misana to bani osolo la maman ni bien neni kuna permanence bien bovarner na permanence na to permanence to vivra na lolenge nzambe ka abatela biso na mutu aza la base makamutu ya permanence ezala papa Timothée yino tela so ba provision ba makamutu ni dozala ka ah et bon si yo à part ça musala ni yango pena oyo lobaki osala ki munganga nango ezala ka kati église okolo ka pe 7 mois anga no mo bo tata centre de santé to ba no travailler quoi na téléphone ouais na téléphone simba moko na zo c'est le téléphone pas papa quand papa zui avec notre papa ba demande ba biloko nini hôpital ba biloko nini ba rosele ba rosele en hôpital papa batela geno azali ka mwana asengi yo asunga ndeko na ye Michael parce que maman mukolo asunga ndeko na Michael mwana Michael akoza na âge so na pensé ba oza ba 52 ans 52 ans parce que na mboko pas azali abeta plus de 50 ans bana kenda et là c'est ça le mabongo laisse que maman papa parce que maman ko zo téléphone côté na Google bimisa ba marque ya ba pareil osani otindela na zina côté na Google appareil papa na bani ko tindela bien so mena glycomètre tensiomètre so mena aspirateur na combien passe ba bloc presque aux là qui na ba tensiomètre maman ko na envoie papa ça problème yate et vous mena qui pas même maman ko papa na cher abi il veut ta prière mon boy il y a 40 jours la gata 40 jours on a la ligne ta mwana mon côté o ngai azali banda ya prière oyo. Donc, si on ne parle pas de bon, à l'habitude de Salani, tu continues à prier. Et l'équipe, premier jour, deuxième jour, bien aimé dans le Seigneur, dans le Baka, dans le Zoloba, maintenant, on peut savoir un conseil. Kozalaka, moi, mungwa, mingi na munoko, devant ma kamsus, oh non, monité, il faut éviter. Et lorsque vous avez la carte netonga, musala nyoso, oh seigneur, oh sala, ou bien muta seigneur demande, étant qu'un évangéliste, ou soit muta dans la permanence, au cours de cela, jamais, sans pourtant, papa, non, ou à molimo, à peso, à corps, c'est le et le cas que, quand on parle de la talaboué, il faut que l'église a bien, il faut que nous avons un lissamine, autant de mental sangai, donc, batini de bloc, comme besoin pour nayo, bloc, comme il y a hôpital, mais, so, aussi, bloc, ou qui m'a n'embêté, ah, bilo ngo di jowe beteli solo e wa professeur ko yoka ni solo yo pro betela ngai abetela so frama ko za bila solo na bilo moyo e yo yaka uniquement pour nayo matfana le kaki lobi nango bonata boy ba kids mama ngo ayaki so mole be mama Tiffany o ba muto ata mta bandu nem tala nem takisasa mutabanda legi mtakisasa aza flou même si tala ka baza flou donc flou relene donc mutu oyo donc asali la satana mingi o amela makila ya batu mingi mabiloni ko makawana na sina lobela na témoignage na ngai so tant parce que la télémi ake atiraki offrande ils offrande tezalaki mongo basengaka pona mo bilo église basi ba construire aye ati offrande to sisi ngana misu na ngana ekutani ya leki timo mo skona mo na kutafana ki bafana na pasteur papa na taba na kati église mpasika te so mpamba ba lobela ka ye pour ya pestila te eseli si tu seulement 2 minutes, 3 minutes, il y a un sanini à zone. Côté en là, il a mis, ils ont tapé. Quand on fait le deuxième jour, troisième jour, avec des Zap. Le temps, nous mettons ça déjà dans la permanence. On a besoin de pleine retraite. Oh, ça va, il y a quand même ok, le temps moussangay. Maintenant, le temps, c'est le kidnap. Autant, mais maintenant, place, oh, bah, c'est là, bah, checking, là, sur une zone en Europe, et bah, carte, bah, c'est un pour la COVID-19. Et bah, nous, la durée à 3 jours. Parce que, c'est un bon, bah, c'est le déjà, la papa Timothée. Abi to cela papa Timothée pas bien avant que non il nous a mis placé le corps médical token nous sommes là parce que papa ne papa tala même maman na nientel le bisna boye papa le bin l'habité la personne a beaucoup connaît que ne beaucoup mais place wana inerbe je vous le dis donc à ça c'est l'examen tout bon to baneni journée na ye o akozong et donc to keinga na ye na za ka peine retraite est-ce que non moi ko tembo bope no tembo la ta ville avec olimba to ka place mo boye to fanda to melataji. Donc, la place mon to fandi to mélanger. Mais la carte monter maman on va la prier. Mais comment fait-il maman au papi qui a pour prier pour la bana? Parce que nous sous maman on va se donner la bagie. Ah maman là, est-ce que moi tu que de mêler la bagie de sa prière habiter au salle le monter et c'est le mondial on agit à pam. Na comprendre pété maman nous bagie on to fongoli to ba nommer la calamité télé mais son ba poisson ba kwanga to ba nikolia. Ah et là moi mettre la monter maintenant quand on ba photo au place pour fandi. Dans le téléphone, il va nous battre quand on a un téléphone, on a une photo. So tant que vous êtes là, on a mis qu'on sentir comme on a un kala. Tant que on a monde dans lit, ah, il est venu sur matin là. Ça va moi si on me matin. Ah, on est non bon. Non ça ezaka. Tu me montres pas on m'a complété le compte le moro, il est moro matin. Ah ben c'est le bon ouais. Ça va toi qui aime ça c'est le moro et c'est le meilleur.
to petit de ko malina ndako lobi na deuxième jour au pasteur na besoin ka na mala frère mai azuinga to bimi to sa ko mpandi to ke nzela aéroport to banu ke kanga na no za boko fa na soso na kati ya église te iwa mutu mofo bima wa mutu mofo bato bayebio peut-être ba ko luka sunga yo ko tema na sima batifani wana ko ke na ko pe pasteur Timothée au moins te ke na ba lexiloka bango bazole ba mbongo na témoignage kuna la poto comme monsieur de la raté ça frère mai ya nini ni nabi oui na poto ko sunga église na sambelaka bazo amnani ba TV bina ba tie ba ko ba tala ndeo na kata témoignage na yo donc nga pe na awa nga na ekaka wa moi missionnaire nzama tininga na sala mission moi envers yo soki na silisi na ok na nga bon total asima mikolo ele ko nini ele matifani ba na pe na bla zongo tana zongo na kata église c'est moi matinga kaka o mali banda na teni boso église na ba ate na kila ko mila whisky na bimi bien aimé le Seigneur c'est en vérité. Parce que dans le bango passé dans la besoin cette fois-ci est-ce que mélange le sauté na quelle sombi whisky na ni komela whisky aboka tande whisky ba tata ba bouchon na so ya sombi na ba nomé to na milika ka ko pa ma wup na ki mamoko mutu lokola donc o panza na so sandeni na mobali nozo na cote ti ko ta fatimo za kiona ya pai na la benza portier wana na ko na force so ko ta bo sema na jeune singabu na waki tesko mutu na se na baniso osanda so babiloko na osanda na comprendre ngoti babiloko ko ze ba emo ko ba bitenzi do bakanka ba singa emo ko to muso makila ko to muso mo ko ba mafuta na zuna tele bleu na mitini ko na ndito bleu ni na kaka na zuna kunili na tongo na ngo momo pastor yo ya kama ba komi papa tele mai ko na mo susu clarté na motema na na yo kaka na zo ko susu na kata motema na ngai te mai ko faites attention sala keba na lingi zoba moto ko mapana yo na papa no moto biso na biso ka bongo papa basa nini aki ba to kutasha mama ya pana na hata ndako wasu kuta pasteur Timothée na kutape mama ndani olam na mama ablo beli to mai kota ya cuisine kuna na ko beli na cuisine zana wote na lipa na mwasika na fani hata bi mama ngo abimi ofo mai ko le busi meta na fa ya kuna église lo kwa sala yate yango na kina ngai na fana koto na zibeti na na sali na ta kuti na chambre abimi na mayonnaise na lipani anga kata simo bisa ngina ko le lipana te anga kata simo bisa ko le lipana te tina fera ba le mobala simbi na kati lipana donc na tafu na lipa mais na senti na tafu wa bazoka lipa eso c'est le moté quand wa bazoka c'est simo bisa ka melon ka bongo mo bona ko na metana meli na senti ba biloko na ndo kala kala njoto c'est comme si e ba ko pete mo ko mo accès mobu donc mo ma toy mo bu fo me ma te ba no ganga ba no ganga wana nga sikoyo na fandi kala na siona o bonyina mo mo apesi ngai timoto mai ko boyi na bitema ma na poto na vertige ona pe na ki awa na besoin o somela ngai kisi ya makolo na ba mingai pa kuna na poto za mo cher na meko makolo silo ba possible il faut na sombole be verna na sombela la tribe fort o ba na romela pour na mikuro wana na pe la bisi papa problème est que sombele na ki na sombeli deuxième jour le troisième jour na bimaka bo fami tani ko bimate l'autre bimana o bimana na l'autre kidnap o to ki ngikole ba to ngikole so ngikole ko to kende wapi mon ayokati na ngambo ya Pascal Western Moise la kana a retiré $100 to a retiré $100 azo koti na poche singa luka taxi mo bo awa ezala awa biso to kende na ye e bon to zonga nese wala combien esala na pe la celui-là ba je mo azaka na quête n'est-ce pas on to kende aéroport mais ko to kende kikole mais ko to kende e ko so biso mo quelques heures est-ce qu'on dit ma ozala biso tu as on biso on a problème à tout ce monde mnezali alors ba so 45 000 francs maman a compté 45 000 francs à payer. Ngai, maman na chauffeur liboso, biso mbale na sim. So tant que tu as enquête, na ko pas to sur le bokone, abani ko luka asimba ngai. Parce que luka asimba ngai, te mettre le moto ba tenza maza mangasi. Abani ko luka asimba ngai. So pour si bon côté au moins na nzo tsala skobo. Mais maman liboko tsala ba jeune ba jeune ni. Mako izabu. Mako kazula liboko moko ngana fandi awa yende taza awa asiko liboko le Alex na sima abeta ngo sikobwe to so mama tino obeta ngai bwe apo mo siko liboko na ngai liboko le asimbi baziso kingo na ye adeli sans ko na kingo na mama go chauffeur ya o mana bino ngabe oui azali mama na biso na si photo na otango Alex visité mais maman Tiffany a rozala na yango pour ba preuve toujours na lobaka et alors maintenant to ba nini to ba nisiko yo kosola na yo mai ko banga bana te mama na ko ka ba bloko osala ote tito makoma kinkole to fandi to novana kinkole siko atule chauffeur wana yo ogolia nini chauffeur ba na liboki atule pe yo ogolia nini bon mais dans le Seigneur moi la nzambe azalo ko sauter dans le mois étant oyo donc
Ce qui n'a comment qui na moment où akoloba ete que non atana lié ngana omona ngai ezalaki na kati ya nzala mais na kati ya nzala ngoso na association na nzambe mais peut-être makomo komela na journée na et komela ngai ete donc moi même si bibelo ba ete que to fait l'impudicité so les aki à l'époque wana na mayele wana peut-être na yana ki maman na sanini na yebisa papa Timothée ngapeka na meli basompeli boke mususu wana pia ye tozuba kwanga tubanduka tabisinga mbeko ko kanga ba photo na téléphone na hote kanga ba photo na téléphone na ngai na bali ko kanga na frère pa to kanga moi ça aussi frère wana ayo fanda wa hotel abina na fani na peto Congo on fait la peto Congo on a fait la peto Congo abi ça va les jours on a que ni Schengen dans la besoin là oya on c'est la biso ba aller et tout pas tous à un chauffeur moko ba OK problème mais ati maman bobenga kaka tobandi kozonga to comme justement entrer ya ba venir ya pai ngala bon ça va ngala zoni na ngai kasi ndako to na zoni ndako na mona frère wana okumbaki biso mutu na bakangisa ko basinga ba gembisi na ba maboko na ngo oh frère to zelenit il y a un peu de belle moment on se trouve à bwe notamment film wa zaka mongami ngala kufi no mo mais c'est nini ote na mona ba okata batu ba mitu ba okata batu ba mitu bana ba okata batu ba mitongo abina mwana mama aza mukuse aza mosuke e katama ndambu aza mwindu na mwana nda simbi mwe mbeli mo ba benga ngo bébé na ba benga ngo bébé melango za ndeni wala sambela ngo za forme lokola ba film oto ta ba Shaka Zulu ba epela bango na bundela wana ngabia ça va tolala kaka to lali lobi na ngo na beni frère wana alors mon frère ni faut moment ti samedi il faut zonga ya voyage on a mon cher appelé na bo devika to zala na binwana na so la minute oyo libumuna ngai nyoso e vimba le to so ngai bonde ko ngai naza déjà na mama em oh c'est vrai maman e salinga ko bango c'est zo banga na zone ti otapass na kutala journée ngo e na ko mubima pasteur bazala raté bango to bazala na kati ya retraite kuna l'église na kutala yemoko atanga bible monene bien même dans le Seigneur mingi o ba tambola ba bible mukola solo kwa bandenga lo ba tekeno akuwanga na bango mukola suka pe bakuwanga azwi bible la kutaki otanga ndako mubimba pastor mdozala wate ya zwi bible otanga oh maiko nengeni bien mama fanyo mobwe batu bazana église ono ngai na okende église te na yoka ba makona ngai pasi to so ale bonga ba makona pasi menga ka o force kaka ko tambola ko je pata moto bon ki ona wana ko kate to fata no solane tande silesina ono na otalo bonazo kilo mawa makasi na ele ko ba biloko no eza awa na biloko no na ele ki yango bakanyango na biloko bakanya ngo na ngo akangi biloko ngo o teke na kuna ota pasteur na bino na Timothée beneme na lobi ngo lisusu oza papa na ngai ya mosunpe ya molimo na baki papa limbisa na fuka mai boso ya papa na fuka maki na maloba o ngana bise mama na papa za présenter mais nzambe azalaki présent maintenant lorsque na baliso ko solo na naye ni mo yesi no kala kutu na butu to lalaki to monaki ba réalité mo bando to mo boy ba obo mabatu na frère o dozali na chauffeur na mo ba kati mutu ne ba dembi kisiango abali mama o seka o seka boy ngengeni masi mama na ngai abite na o seka te na ko mona masolo betela ba kati mo ba mitu ba dembi si bango est-ce que la bela eza bela place bela ba ko zala ba kati ba mitu ba tonga bongo c'est ça déjà cimetière ou ça déjà liwa et leka eleki na te papa e bengai o maiko baki na biloko moko boye ezali pona yo mais ba biloko wana obika ndenge za so komi il faut zila tinga ensemble la pona ngo parce que côté ngo uti yo yebite to yo kani natali si mama solo mpano pasteur Timothée yo mama lulo to koma ata uti wapi soko yeka ka ifule kana na ndako ifule ka pasteur apesa ngai ngame makambo na ko komona ngo ekompeka ka louche en même temps ce qu'on a moko na zo milobela bongo en même temps on a zo hotel ya papa na Timothée en même temps oyo ya batu babane ko informer ngai oyo bazali ba collègue lokola pe papa Timothée oh papa Timothée assemblée pe l'église na bango oh papa Timothée atepele l'église na bango oh pasteur Timothée sala même si ba séminaire ba comme zo sani ya et pas na ngai matifani so ba ayi la bonne tifani ana ayila kombongo alila kombongo belinga mais comme on tuko kuno kotia mamana oh so ba ça maman tifani la ambongo mais so ko na jeune mobo ça mon frère na mingi na YouTube mais na landa ka est-ce que ba vieux comme ba belana boy yo bele satan le été yo na poto moza boss mais ba vieux ngo eza nengeni parenthèse ezaki na mosela nzambe mobo papa pa yebi ayaki ko est-ce que ba niso ko expliquer ba vieux na eza soki ekoti yo ko eza muto hotel ya bongo il faut appeler ça un pourcentage na yo ne ba to ba otala la vie il faut boy dans le Seigneur na komaki abati na yele sisi na kati église femme ko longwa
je suis comme l'école bana maman na uti potoyer qui passe maman église c'est vrai bien aimé dans le Seigneur nzamba lobi yena kati na bilanga na ba famille na biso na kati na ilanga na ye mais ngai na kati na ilanga na nzambe ngai na komi za nini koyoka siko oyo bato bazo yebisa ngai ozo to lingi na kuta ba chaîne kuta za ngo belé to ko ke cheka mission ba moko to tane nini ko mata et bon to ko ba nini to stoko landela yango ba ti fela ba le ba mbongo hein pasteur Timothée malamu te pasteur Timothée fa mission kuna pa bino ke na te ma ti fani mutema elembi bien aimé ko kansate mutawa bundiso auta musika mutawa bundiso la vie bonzambe peut-être za frère pembe na yo na kati ya bonzambe peut-être sœur za pembe na yo siko exacte lelo ko ba lo belango lelo ubele batiki ba lo lelo na kiti matele bana ngo na mobo meko selo mo ba fanda kuna ba mbonga poto ngo ba mvute c'est ba yemo mba mubimba boy jeune garçon boy yena mama mkola na okena ye wapi oh yoma bino mama na problème nini il est kilobi papa bisinga mai ko babilo bayaki bayalaki yo yango ngene ke bilo bayala yango na papa na ke nango pasteur singa ko ke na yango te sika yango na lu awa to so bitika yango awa na poko na bengi mama na bita na kinene so biloko na ngai pasteur bi na meka ko zwa biloko wana te il faut asana ba prier nango apa bilukuta ayebi déjà ke no ngai na zone la zone à Londres yango ka sa biloko de toutes les façons ça nini etika ka kuna kati ya église na bango aza mutu ba beti mote na olo bango nzambe likolo yo kangai soki na lobima kama lukuta vina ngeza na modi aleba kosa ka yo Timothée kosa ko Timothée zolela yo ni nango pe boyoko na fani na melaki bien aimé et kuma ki pana zo moi kimia bien vous mettez que moi place mo boy e ba ko ba binga été na msugo fani les autres place mo somme bien o men OK biloko tout na sala donc ngai moko na ba sala nini na misko fungola siko ba porte donc na fungola porte ngai moko consciemment na ndeko e ba na pe sauter bien aimé aux là na kati l'église aux permanent aux allées intercesseurs bien aimé keba temple nzambe ba bebisa yango te siko papa moko to zala ki ne peka na kati église comme siko ayoki biloko ya bongo mbala moko atika na sima intercession alibi femme ko na bola nae bona femme ko ye to sala wa likoni et bon sur sisi to sanini to kubwaka ye bien aimé choki na c'est vrai ngai bena nazali likoni ko donc bango ne ba osela nga o etika lango inutile ba obwaka mati fani e swaki ngai na mutema na la longwe na kipa mama tala mama komi contre ngai mai ko nini na siko fana ka kuna makambo ko tozoloba kaka yango oyo yo fani singa kuna tala papa Timothée mamo ba bisinga pona ye tala makamulini ba bisinga zala pana ye tala kutu batinga mutu kamobo na komo ya ngai e mono na te mais ngai nazo fana kuna ngai na la permanence mama so bemilo kujona pe na moke mbongo pe zala ngoto mama na kina na komo nzo ki notre sœur non so na zo luka lukuta o ngai moko na kati nango na zala nango isute mais na zo luka yango pona ebima mama azwa kanda pona ngaba sanini balongo na église tant balongo na église presque ba lo sanini ano sala ministère na ye ele ki na ngwape na église na fani tant ani ko prier no prier silisi lobi na tongo papa oya tant pasteur ko tinga talinga ya bi maiko omoni mwana o ba maitela mapeka balakse maye bokuna alubaka yete maye bwana za yete poto moto ko kitisa yo même si mamba no mona kuna o mona ngoli sute abisinga za langa jouer sur ya secret keba za toujours na makona ngai ozo ya kolia za na makona ngai ozo apete fanda kaka bongo nzambe mo ayibi waso papa solo babongo na samedi ngabi pardon pena o esimbati e simba kaka te eko simbati lebi na wana ke papa mama tsango na ba mama mama la so babilo na tala no bien na mo na kati ya chassis yango ayaki na ba manette na ebite bien mis dans le Seigneur ils avaient preuve o na ko na ngoto omona yango ayina aspirateur mo ya munoko boy ayilinga ngo ayilinga ba seringue est-ce que moto peut la Europe ou peut la la porte ya solo aya na seringue ya 100 francs tala ngo mo nduka ebele ba et bon c'est que ebele boya nini on a ba seringue ya ba G21 ba G23 ba oyo to sala ngo souté et bon ça va bo garder ayo bima tanga bimi le mais ça va même photo kuta femme que photo kuta no la partie ya TGV kuna na pomate ba TGV pomate place habiter on na pomate toana otunika chez yo ba relaxo place yango na kitama tifani to fani to fani yoko mavia 19 donc moi mo li bena ba no côté ma tifani a se transforma na eto ngala ekela ko ibati a se transformer ma tifani kala oh maman o ye obéité bana nzambe bo permettre ngai abane ko simba ngala nzoto bana sem na metiki pe ngai mobimba
Ali ko caresser na ben ma laisser oh abana ko ma laisser on a ko caresser nyonso mati famille esprit na ngai et qui est kotonga na okende na nazo mi ebate nazo kenya mo nazo zela nano zela okenda mote kokenda no na okende za molimo aza ko envoûter tozo kende pene singo zo mwake centimètre qui. Merci Matifani, na sepela mingi ba question na yo peut-être za ba question pe dande mususu déjà pe a metune la noze le yano nango na kanal na biso ape e yano nango ezali Maman Tiffany ezate ke ozo ba keno ya molimo te ezate la keno liboko o ya liboko molimo o ya molimo mais so molimo na nga e komaki na faiblesse pourquoi parce que ça a déjà terrain na ba biloko tout ba ndeko tolene wana soki nga na zungolo eno selo mangolo te na ko ma place wana ti tanga kasenga azili boko na akoti na mukongo zimoko anesi msasko ko to ba sene bu ti mo bu na sutuki ah mama pas le niveau ti pardon abo me ko banga nini bona niveau ni na ine la ngombe ngani na ngombe na ko na pause pe amina ngombe atana na poto kuna na no tinira ba biloko do monte que non oza pena mutonga pena na ngana besoin na ye tant de sauce la bien aimé $20 $100 okozo ngone so le bisiango na mukolomo moza en vie mais likola $1 oko perdre vie na yo peut-être lorsque za bon moye nzambe o abongisela yo ekolekana ozomona o na mukili lorsque cela monte ce cela azui $20 Matifani akabeli ngai $20 akabeli ngai bien aimé na le bilaka sur le plan ya formule en bon tant ko tina kata maboko na ngai Matifani na sentir joie ah maman vena ko yidi ngai muto ti poto ah to maman ko yidi ngai to zubimine wana yake ngapena kena ngai eleki mo memba ba to mo yo kaka no frère Michael ba ko mo bangona na mama nani frère Michael ba mo yeki bango place be effectivement ba place o na mo na biso na babar o ba no mo na biso ezana babar o réel o mama na ko mema ngai ti to fani na mo ko musu singa bon ngai pe na mo awa il faut na sala tout na ba nozongo mais ko zonga nga il faut na kutana no na mama na bino aila pe mama ba manette ba ko faut kutana mama na problème eta so ko kutana mama ukutana mama na mni bosola na et fan à l'époque wana azaki na Samsung na yemo ya yemo ayisa fama ko ya téléphone ba téléphone ya ngoya malonga te na téléphone malonga te après c'est le téléphone na téléphone wana Samsung masiki afongoli téléphone abimisi sim akitisi akanya bima changer numéro oyo obandu nga ngai na ba correspondant mususu ata mutu moko ya église te merci Saint-Esprit alors pasteur Timothée aza ventrier pasteur Timothée aza moyibi yena mwasi na ye ngai petine la yaki wana ngapeka miso na ko bisa bino tango to koma na mo pour ochiter le lengeni ni pe esukilaki yego sali Matifani ngasi na yoki lo yo lobi na ko sim bongo na obenga na buto lelo na tesi Matifani ba buto na mobimba onzene ka no to mo na kaka bo bande to bano sola na bano sola na na uta place boye nazaki na mboka moboye ba tebelela eda bango na kisasa kuna na mona bango ba ventrier na soma mpango na mo quelque part na besoin ko lo zala awa o landela kangango Matifani na senti sous gloire na ina zo papa mais papa mikolo ba église mwana nzambe ke ba lukuta peut-être le bano vérité au sauver mais lukuta mutayoki pa bomio kaka na papa ba to ebena na hôpital kuna il faut na zonga na kilo sala interview bona ba nasko musala parce que même ça ka abaluki mais ko ni na sala ni oli na beto na miso batu ben mais papa ti na na bisabi yo ko bima la permanence oyo jusqu'à ce que makambo oyo bima na baptême et ko se réaliser le ko zana na kata nzela oyo ti yo ko kokisa makambo wana e bon sani ozonga pa na bino na fandi lobi nango na tabwe mama e o problème de mama ta moele ka boye ah mais comment pour l'église ils ont mon église vous savez mon église maman ngaza ndeni ate maman mo boye maman en tout cas c'est pe na maman akabela ngai pe mingi esila ki na ngwana ngana yo bimana ngai yipake lobi nango boye na bengi maman oza maman o te na ndako wala juste au téléphone wa pesa na bengi maman o na ndako maman na oya na mimaka manette na mimaka na glycomètre na mimaka na tensiomètre kokoma ya comme ah maman le jour où on peut faire témoignage et c'est la maman moko alandaka yo tant le makambo ya miso atali pe ndenge ko mokende age ko mikozela un peu bouleversé ndaza ki na besoin pe asolola na yo ni maman bon ça va bien là ngai na ko bien là ngaza ka bip usona bipeka ba a rappeler mbala moko allo maman ya za awa maman passe nini azim ba mo téléphone wana ya sazonga ki wana est déjà qui
wana déjà qui na ozo mbongi pona kokola bango wana déjà qui na wana na kete wana na kete ngato solela mama ba no solela mama na téléphone ta solela mama ça m'a Sylvia en tout cas maman en tout cas Méline oh bien maman la naka yo na témoignage nan bien na frère Michael en tout cas façon na yo na mbongo zo teka esalinga ipasi na âge ozala ngo fango ezara ba fondé ya combien en vrai dit bandeko bazola na ngaso mudateka fumbwa fango banda ta partir à $10 à $20 bon to bisi maman c'est bon à $20 à 30 ça tani bobe OK ça va problème mais lobi na tongo na tindele $50 lobi na tongo wa maman tout tini salima singa na bimma place to écouter maman na papa Timothée ana ko zalate abane ba ko ko tuluka pété ou ben na boutique ka bon frère ko 21 azab frère ko eroti azab o papa c'est lega wana moi papa c'est nini akina siko lorsque maintenant ba soyela maman lobi nango atini mbongo ngapi na sasa nini na zongi na ngai mon pasta tani ngai esa mai ko la ke na la kinga bongo na mama abi chaque fois boy so que la kuna mona chuba ko o mona benyo santé o moni yo pole ni ngokate papa gagné ngai ne la koti na ngai ne la fani lobi nango bo mai ko bongama déjà ngai il faut na bongama il faut na kende e makamna ngai ezo zela ngai ah ozo mukoni a pesa jour ozo mais c'est pas problème mais il faut toujours encore na il y a besoin de l'examen après 3 jours ou ba nini ozala ile ke ezala inspiré ah on a problème mais to fani en pleine retraite ma tifani et ma azaki une église et autant ndaku ba uti kolukilo ko kolia ba bina to zonga to kino olala mwana zo zonga mwana pasteur voilà Emmanuel mwana ya pasteur moto wana la façon où tout est là ba tout nyonso ba papa oyo bisino to mona pe accident mais en moto oyo eza moto te jeune garçon ngani a eu problème ba yoki na mwana ba kendela mwana mo ba douleur quand nezala mais tiens à consulter mwana quand consulter mwana mais non to tika mwana pendant 5 jours et bon total évolution nini le ozala ce que évolution na malam ah wana to tika mais si to moni azuna ba douleur mikuwa to sala bande ya radio okisani ni boko tani radio to lali na butu alelo na tongo na yango butu ko koma et manzoto mobima mati fani lokola bakanika nyeba maboko beta mwana na nga molili beta mwana tala kingo yofimba wu pasta ya kalabi onzo makamili nango o allez bino tuna kata permanence on beta oli kolope ko yemele so kata permanence mais pasta siko to so bani so sa ba service parce papa ba ki bien ebep mutoza mutamisa mabe aki pe la délivrance na ye mais so papa c'est ba service sili mama kwa bi abko banda lelo bino tu bozo na sona ndako te bino tu bozo la koto wana mama atikala kuna mama wana oyo wana anayo kabela ngai lobi na ngona ben chauffeur mususu na bi non il faut ya okende ozwa mama na ngana a voyager parce que non baiko ngana voyager na ngai à partir déjà ba 20h mais ça va mieux lokola koto mama mbute zelaka to ke déjà avant to faire moi quelque part to ça so mela mo loko mo ni ah c'est voilà mo pena confirmer a besoin confirmer mais ah bon ça va tout à lobby to benga bien dans le Seigneur dans le bar eloko nyonso na vie ils ont la tina ti munde la sala lumière nzamba sala lumière ils ont la tina et alors ayo ben ngai na ba 15h ils ont la 15h j'ai pas Patrice elle s'est Mariko nazo mona o fandi lisusuté nazo mona ko oza likolo et en plus na mona makamuno mingi yakala obani ko sala ni ko zongela yango mais yeba mala o soko meki que ça dans la zio na maboko na ye Mariko o kene musika watu sio ngapa Patrice kana mimi pale papa payoya ton papa ko papa bon ça va Mariko apo sanga liboso na voiture bonga so ngene zela ninga kati to bani po baluka to ko mitiwana parce que Mariko nazo ka ebele nazo ke beye matoi na ngai penza mbezo le ba mingi pona yo Mariko na limina yo ko so na erreur ata mukie te na limina ko so kombo na buzoba o nazo ka te to yo ka ninga na papa na yoki oyo lobi apo mo singa ngai katana na mela masanga te yo zo na vema masanga na pona nini o te vema masanga le mbisoli susu bu ko li susu ko sala biloko bongo te pepe to zongi papa ke na papa te ke ngana zo na ndako nakala tongo mama na benga li susu oh allo femme ko zap mais tanga wala permanence te mnanga a o te mo nini yakana no a na ndako na yo yana tape yi pasuma na sakina quand soit bimé c'est bon na mona kina ko zana nos résultats et bongo tu beta mo to quelque part bien dans le Seigneur les jours où ayaka na kisasa awa na ba fungoli misé na bisote na lukuta ba zali na mbula 4 mais ko inaugurer ko fungola na ba sala ki angote
Malamo to na to gena no na tala na no ni na biso ko to na taba biloko nini batina ba musée yango. Mais musée font moi mais nazaki pe étonné à roba kino na kaza vila ça font sur musée. Donc c'est comme ça bon mais là c'est au côté kuna ezala payant. Le problème est toki. To koma na ezala justement na triomphal dans la ngam. Na taba ba ko to côté. Pesa ba carte, pesa ba carte. So il y a le kuna zaki la passeport, amisa passeport. Ah, problème est mais loko o ba étranger ba non ko tati. Après si ba frère on a 5000 après frère ma besoin de guide or mais mabino ou bien besoin ya bino moko botela kala biloko. OK guide on expliquer bino na mboka neti ba kuba ba ndeko sai la boy ba rafi ba ndola tezai pona boy ba biloko boy ezai pona boy nemba la moko ako memangai ko kotela kotina kati ya musée bien aimé dans le Seigneur ils ont la place oyo okobela molimo na Nzambe te même okobela molimo ya Satan te ils ont justement la triomphale. Ils ont la triomphale école na ngambu boy yango za na ngambu boy kaka wana to yoko ta place wana droit d'entrée les $5 n'était siko so ba maiti donc ce que maliko ko kota ya likolo na sentir force mo za le kati na ngai ba disco ko zo kwa mal à l'aise mo boy est-ce que moi ko ka ba disco le ka total ba makonga ce que ba 1900 combien ya chef wa kuba sinamo kwa tikaka yango ba ko protéger bango o kitala boko ba beta la filme o Shaka Zulu tala kitala ne ba ko so bazalaki tala ba ko so ba lamba tala ma mbele tito ko ma place mo so yi pesa ba blog yo kanga ayo fo so blog ya kota ngane la koti to kuta forme ya mutu balalisi me mutu ezalité bien aimé ayo tala ba mutu na elongi ah moi écoute non mutu bien ah maman on va cadavre de gens tele lisusu na ndengeni est-ce que tala ah maman to bima ah non to bien te to na pesa climatiser to bimi na mambo yone ezalaki na sentir wa fièvre mais maman na sentir bien to zonga no ngai no na ndako to bali ko zo to zoni ba zu de transport ne ki poana asana tongo lobi oya maman pas pasteur osanini bokin hier azo voyager neti lelo atel ni ko informer pasteur ni ko sala tero moko ni akolobe na tongo ngapela zui ket na yo ya papa zaki libanda to ozwaji azo oh maman ozo lelo boke la tourner la mic oh non papa na voyager lelo papa oh c'est pas possible abiso voyager lelo bongo na courant de nini ote papa tika papa tika tamba pasa maman moi azara gentillesse belé bon bah ça va problème ya te bokin parce que ba valise monsieur zaki na baba koti parce que baziko kitomula nzela azanga mai ko zo sac oyo oza sac na tikeli o omoni o amuki o bomba bilamba o koto babilo na hôpital et bongo lobi na obenga na telo moko o bana otongo bien aimé na zo vertige na tiki yake la zuka le même taxi wala so soale ou na bi awa so na kezo so na vat église elo wanga mona mi limité na makambo ngala yo kwa kikuna na besoin pe na ko ngai moko ba mona yango yo sala kino na kompela ndako to na komi mama talingai baby ero o lukani mais maman kama kamona bisaki yo na moni eza ko continuer bien aimé dans le Seigneur so moni mwana na Nzambe akomna le côté belé c'est que ça tala ko ngosela nzoto na ye maintenant na komo ba sous vérité te na ba le kuta pona bato ba côté la ngai ki na zelo ba malam mais ok bato ba côté la ngai ok ngai na mi bomba ngamoko tango siliwana mama ba problème ete famille kasi ndako ya ngwana na sipa bilotu na côté na ndako ti mama atonga bena mama ko la muki déjà bien bien la muki la muki mama ndeni mama ko na la lina ye mama c'est nini après on passer maman téléphone ah maman boni ndeni sko miso kama flou ai mais ko tellement kata ba manette na kina ngo zo lineti moko boya noir o pesa yango maman la bino bien mettre ba manette o etela na poto tetela ma awa ba manette o a forme o siko ya ye ezaki awa ano wazala kinango ayotika pesa ngo mama abanda kulata ngo mama pa zuli net ameki en tout cas amonaki clair atuna mona ka na musika te mona net lenga maman lokola non to ba imiter la ngote vome to ka ba futamalo batala ngona mama na yobenga to ba bengi o mai ko yoza benda nda kwa na mama o pada kana na tino place mobo na tino place mo tina ko to bonga bloka bonga la présence na yo moko o zala ka pona na bité ya ka na tinda yo ya pe ba bila kabina ti ba crédit na c'est bon ça va o tina nga o na tino mpandi ko to tunga pauvre na biso ki nzenga o za ki président ya biso ba congolais aw si ba kote kuna na kati nga bon ça va problème ete na okini ba na pe na bi mais maman ça la minute maman pe ati osel net nga pe na bimi nga pesa ba coordonner tout na comment quand elle prend boza ba Teresa vide ils la Teresa vide na terme sur auto maman c'est maman comment il prend bimaneza aw hein o no zo mona wana utaka ka vidéo no mona wana mo ko toni ni wana wana tu wana ngai na la besoin ngai pa ba na bibale ya basi ba kitoko pe makasi mais ba ça ba sala Satan
ayi bango ne bando ya kofanda bango akuna mais ngai pe nane na boy na sika ngano ka téléphone ou soit na roluka kiti pays moboy donc à promettre la tama kambobele bien aimé dans le Seigneur ya solo bena balobaki no so satan nga bebisa yo akolongolo d'abord pembeni ya prière pembeni ba sala nzambe parce que kuna oza suza lisungité mais pe ba la fin na l'équipe ba maman benga ah bébé comprendre net on a lati lelo non ko mama bele mobo na kati nga bezala bon c'est que ba microbe et ça la ka bon ti maman ayo mata maman prière dans l'église mususu ba on la Rachel ba ke prière pas maman zongo bébé ndeza bo biso ko ta retraite il y a 3 jours en retraite 3 jours voilà yo tikali libanda prière après maman ensemble maman yo kene prière kuna tant que prière ensemble là maman pasteur amoni maman ya biso ba to bola misu côté maman mombo ya mukuse ba kataka ba subili wana na kata wana maman ko ai bisi maman tant bisi maman yo zonga kata ndako est-ce Michael na moni makambo mystique tala le ma pasteur a prophétisé tala le boto le maman makambo na ngoto oboya kokota ba makambo te matika et l'équipe ba ba ma ikoza na ndako oh ça va luka so place ezala malam et pas la bino kuna na tongela yo mwanda kumoboya ya polo fan na obi mela na porte wana bien te yo faut studio yo moko na otinde ba biloko ya ville ya poto ya propre il faut beloza la mutu atanga msuna no yaki sasa kuna na sope na ila ko example ba journée kuna na lali na makambutu ibandolika nango bien maintenant là c'est siko ya lobela nga bongo nga pe na mitika na ngai maman pe a continuer kaka na ba prier na maman ko za prier ayo benga lisusu asomeli maman groupe électrogène asomeli boîte ya miliki asomeli ba secret abi maman o mela na mikolo oyo mais natano ba simela to bana na obakso fond na yo mombo wesa nini efuluka parce que maman so ki maman ba problème ezate et ça ki ayo benga ngalo be bisiko kuno binene maman zelu ezana pembeni mais ko bete ba brique ya beka pembeni vo meti na mbongo na bano sela wana zozonga kate to nzanika kuna wana beja zongi siko so yaki awa siko to beta solo tant to kabwana na yi ninga diabolizaki ngai ninga so ba biloko to yela ki ngai ninga pesa ki ngai ninga kena ko ba confiance na mama ni ba neso na mama ninga laitsa mama linette o ina ko misa mama yanga avec le tina journée alelo siko yo sala nene tant siko atine mama ba biloko wana ni mama basani ni abano liango abano mena na kati église na bango ba misa prophétie que non il faut ba tout ba leka na baptême ezaki na ba ba message mama pe ayoki ndeko zo baptême ko koma mama komi ba kotisie na mai tango bazo bimisa mama mbala moko ba esprit bani koloba esprit que bani koloba ida sala keba sala keba na mwana yo sala keba na mwana yo afunguli porte moko munene mupepa munene zali ko ya bondela pona vie na yo bondela pona vie ya Rachel za avant dernier na biso azape na zine bondela pona ye ida kolela satana azala besoin na yo azala besoin suka satana azoloba mama ayana butu wana alemba afana bibebi outi na monda bondoki kaka yo lisusu ozongeli lisusu vie oyo mama vie na zongeli ngana kimela ngai église parce que na moni église ko swana na moni église babo ko sina makambu ona zongeli masanga o vie basi o boyeboy quand sikoyo na lisiko ça sikoyo mama bongo ne mama ba c'est pas problème yate to fan tala na ngai na église na biso balakisi ngai mutu moko ayaki pona boma ngai aboma pe na Rachel na mwana wazali boma Rachel so na za famille yo makambo ko mona na ngai boye ndenge nini na yo bengai allo mama boni bien ozanda na tala fana na ndako ro wasali ati o ça va na poko na tini moi quelque chose na poko pe ati na quelque chose mama pesa nga mama na so mama foutaise mo mukeka babo na sombi yango neno na ndako na nini ko pesa iloko sokula babila mbana nela kitwa peka na ndako kuna na ba reshumo na sombaki parce que la projet soki ndako na ngesili mama tana no fanda wana soki yaye unafanya kotea pasteur Timothée la mtoto ki no fanda kuna pona mission na ye ezaki etekaka si ya koboma ngai so tango sikoyo to de fandi lobi na ngwana na telaka mama benga baby professeur ko salate mama na yebele makambo bisakoli oya lobi ekozala pe ya solo mama za solo te lukuta to kumufanda otina pe baba mbongo otina mbongo ngo soto lali sikoyo na butu to soto lali na butu na mona sikoyo yogen eza parmi ba esprit oyo pasteur bengana oyo akanga bango aisiko bu aipana bien déjà je suis déjà clé na yo ngo déjà to zui yango clé oyo déjà to zui yango ba pesi biso déjà clé na yo mama abina kombo na Yesu au nom de Dieu la kombo ya Nzambe ya Timothée munganga bien dans le Seigneur et le moko na biso ndeko na ngai nguya alliance et celle masoza honnête devant alliance yo sali nguya alliance ya papa oza ya makolo na ye ne baki la pe biso bana
mais kebe na moment au robé l'alliance ya nzambe oyo abenga papa na to pe abenga ma prophétesse na kati église nzambe atali pe boyabi makambo nyeso ya ngai te tikali na mwana ngai mais que donc sur mon discours yo gena ba ko brutaliser ce qu'on a butuana normalement ce que l'esprit sur ya bana basi na kati na nzambe makambo yango oyo e bali so zongi na ngai wala ko to ngala zo bundama ko na batu na kati ya permanence ema sérieusement donc il faut que mwana akufa na venir tongo na la nzambe o ni nyango na mona frère na ngai Aro na frère na ngai Gédéon bayoya tomba mo kambi to tinna to ya boy to nzimete to kuta na mabime ya chela likoli bana boy nona ngana bimala ngai na bino ta nzimo no kasenga makolo na nzila o frère to fan to no sona bangwa o no papa lobi il faut ça le plus vite possible avant que mabe ko mela yo sanini o misonga na église na taliba frère o moni ne boy ki na bino bien hein bo moni na pe na fait na batu pe bien mais ce n'est pas dit que non le quoi boye bon nous c'est sous ba makambwana na kati ya ba vie na nga limbi loko wana te bien mais ça ta ko peso maele mais maele ko boma yo moko maintenant là si on dit la vie au moins séminaire on va qui cache toi dans la prière est-ce que moi dans l'église na qui l'église te na batami na c'est prière o ba ba qui délivrance c'est zongi là ngai makambo zongi la ngana ezalité pe la nzimi yango te otikala zongi la ngai te mais espère quoi ba kenda OK papa lobi bazo réclamer donc a couper c'est la clé a couper c'est la clé mai ko zonga na ça va tout to bimère papa beto na non ou bien l'église ou to na église tu comme l'église na bien non mais toujours c'est njim pour la te na la église ya na église to la lali na ko voix maman wana izobela ngai abi na baby yo ngana biseki nini osongela ko luka nini mais elomine oyo emona te mais ko ka kalwa za muta munene mukuse to suka ba miso ko babilo abongo yine longo zo ebela ngai sko bo mais pas ebimi après moi parce que ah ma presque les sanga ato sali nyonso abiso da to kangio to relaxo ba makambo okomona nge ekomela yo nela surtout na prière na fa na prière mais nazo bonde la prière nela noko yoka keno soki na bonde le senti na la présence de Nzambe na bonde le lokola ko tumutu azo lobane ka koloba et yo le kana to ko ma faire ba 23h maman yo benganga de biaka tana kine l'église pasteur na biso abi il faut que ta retraite ngai na ye na Rachel na maman so ko ta no retraite boki ko ta no retraite mais ngana ko ta te Rachel ka ba bimi akino robota boale ba bimi ba keve na katela bouton 23h wana c'est ali bumu e ba no kanga mai mwana ba niko ila mwana no lela tema mama zaka ye moko azatiki place mo bwana aye mbangu na ndako o be biaka ya la Rachel kuna moni posa ya robota engezwa ngabi toke nela tele bo ça va komitumisa te spécialement bo to ndoki na Rachel male metito yo koitie mwana wa robota ba botika ka pa abota pe normal kala nga botika pa makila na mai maman nyonso sili mwana ba longo so ya chambre ataki wana batisko na chambre oyo batia ba makila ya tali na Rachel de la molima ma tifani koto nyonso pembe maboko atu pembe so Rachel sko baliko apesa mukongo baliko ko baluka atali ngesinga bebe otika ngala kufa kaka boy kama bebe otika kufa kaka boy la zongi na kata makambo mona sala kama mabela bomwa moya moboy ona melisa ka eshi atali ngai amona ngai te mazomona mevenema makambo onga sali la vie na pona kufa na sema ndeko beba ko ba histoire wana. Donc lorsque maintenant à l'obi bongo na zone mobia c'est que Rachel déjà a mémoire déjà que non a koufi mobia na sina ko pe mwana na bien nzambe bomi Rachel maman c'est maman totalement to ke nguluka makiya ko to mususu parce que 23e maman so de Rachel a ko kufa o te na to tsaka prier maman o ma prier to bima to e ba benyo Rachel makila ba tsona citrate ba pesi biso papier moto kanga ngwa to bando tambo matifani to bando tambo ya dépose depuis 0 heure ngana tsaka mo le lokwa bongote. Et pas Nzambe oyo impossible ya possible pas Nzambe so que vous Nzambe ya solo et on sait que toki to likina hôpital oyo ezate toki la ba oyo ezate toki la ba oyo ezate to comme place mobwe papa ya talbiso biso bolukani était papa to luka makila osomba abi bon la sama makila bono échantillon to pesi ya salle de test papa abi pour mettre au piambo to de pesi papa mbongo yango merci ati so rata chassi vraiment waza malili boye ngala memango po ninga te bisa ba elima mususu ay po mettre memango to bandi ko to community avant 5e avenue to ta ba policier kale bele mama so mona bango boye na bo moto ngapena mona bango boye so na molimo so na mo so bata ba seke ba esprit so na mona kara be esprit so na yedi bango te ba so présenter un groupe en masse si mon moment dit otele mboni on va ba wa soldat c'est que bon to na biso et bon peut-être ça ça la bango ba bité maman za ba soldat maman ba tumabe bon moment quand c'est là qui wana epena munduki
yo le bani na mama pesa la 2000 francs 2000 francs na ki nanga na besoin de la makila ba ni momo ba to papa mo za simaye a pe sodaté abia Jérôme maman boke maman so ça musala boto to yo komana ba ti Rachel makila papa makila sili mwana yo telim na 10h maman ba no kokata fumbwa ka ko to kata fumbwa bu mo ko so ke loko no tali kolo pa kao ba kena mo hôpital sala 3 jours ma tifani ngala makama to salima ngala mutema na migeno be événement onyoso nenge zoleka ezaka ngam tuna seme yango na fandi na bote so mutema ya komekitisa na fandi siko église ni pe na ko sambel église ya papa Timothée et si déjà kuna muto on dit moi ko disusu azana été so na kena église ni na ko mona so ba géant on a mona na église et ya papa Timothée na le retour de Jérusalem ils a différent ba géant au ba mele na jour wana baza ba géant même nzoto na bango beza ba poil pe na bango ezali songe mbala moko atalinga biyo ne zabu misambwe boluka bébé so ezo na kata ndoto ya mutu wana bébé ezambeli okola e ba film ya ba Shaka Zulu wana boluka bébé to kote oka mbala moko timba moko ba na hotel mo o makami be mama yaka mama le ngani na boye na mona simba te mama luka n'importe quelle église mama to kiningana mama église ni Rome mama o mena église mama likolo kuna kotola beta pasteur wana so le ke malo mama e simba te o to le pas pasteur Timothée ngabite mama pas pasteur Timothée na okinanga ite na okekuna te oh ça va ngamona bini na sala na kena ngoluka pasteur Timothée na mama na tongo bakutana papa aviye si papa makambutu ne papa bi mai ko sola za kuna bokolela ye mai ko amizongisa ye moko awa mangu avambule beta abi mama mona na toloboye na so kiro mawa mai ko sola zonya te satana lo senga yo mama yena ndako banolela zonga église mama na zonga na église te ngai kuna te grande sœur na biso bijou ayoya le jour ya écoutez ma pele ya gina baba wisina na melaki na kanda quand mandelo bakabwale bando discuter na ye tona no discuter ba bilo to ba complicit o moto pasteur mero lela ba bambongo boyer balanga pe so ko na zonga kuna te so na kufa na kufa ngai moko ngam mutu na lukaki yango donc ba parole moko eza ba parole mo sec o sangila gino o ko lo ba ngote mais o ko ngolo belango de vaya na mama me ko ba tika na bilo pam bana bino pam ya liboso yango zo silengo susu be bino mwana ngai yeli ngana kufa maladi nini ana déjà bokata ki relation na maman voilà relation na maman so relation na ekatani to obenga te mais yela musika azo manipuler biso na ba fréquence hormone o na obeka sikoyo ya zemi ya Rachel complication makila na lo lenge azo luka so bo mama abo maila miso na mwana pasteur Timothée maintenant ba ka ekomi drôle tina fait la famille lobi na ngobo ya bijake na tala ba fa na msubai frère kuna eza somo msomo na nabi tana kuneza na pasta saliba priya na butu ba priya sali ya makasi yaya sala ozonga batu wana bawa menacer pasta oyo bawa wana bawa toujours na komona na munoko frère ndimite ke na ozonga so église wana bete ngapela bimala nga mais mo faut que ça dimanche mo boye okeka ngapa wa dimanche ka ya bongo mate no eza ma flatterie ni tilo ke ni ba place ya bongo o te femme auto qui va à l'église na bikine na olukao aki
Congo longola loboko na litama bangusa mai na miso tika bisenga ya kolula bikolo mosusu pesa Félix Antoine Tshisekedi maboko poto tonga mboka na biso Congo na nzela ya union sacrée na losambo tokolonga. Oh toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Ingénieur Edi Kabé à la main de l'Éternel, prions pour ce beau pays et pour le président Félix Saint-Chrétien. Nzambe na Isaac, Nzambe na Jacob, ozali Nzamba Israël, lelo tokomo yembo Nzamba Congo. Lelo tokomo yembo Nzamba Congo. Peuple croyant docile et social. Naye bisayo makambo sali na bokonzi ya mboka nanga Congo. Selon Luc 1,52. Tu as renversé les puissants de leur trône, mais tu as élevé un homme au Congo. L'incarnation de l'espoir de tout un peuple, Salomon de notre temps. La sagesse mieux vaut que le bruit des arbres. Peuple congolais, Kumanakana, les logos a posé, biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo, bakota na kat, pour mon peuple délige, comme mon bêta, libanda. Na kati ya arche de Noé, lion azalaka na peti ya kolia ntabate. Po bolingo ekangaki ye lipungu, bolingo ya mboka epesaka place na bangu na te. Pasteur Ami Daniel, ça c'est la sagesse. Nzambe na Kimbangu, le prophète de l'Éternel en Afrique. Nzambe na Bantoma, apôtre Léopold Motombo. Nzambe ya baroi, la prophétesse Liliane Esther Tayo. Le roi de roi, yondo zalaki na David, yondo zalaki na Salomo, lelo tokomo mono Kajafati. Lelo tokomo mono Kajafati. Mboka soki ekambami na bana mboka ya solo oyo balingi mboka ekole komaka terre promise. Pasteur Koutino, Mamemi Koutino, Accent Mongo Baba. Bolingo na yo na mboka ya Congo, lelo oabuze biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo bakota na kati, pour mon peuple délige comme mon bêta. L'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Mwambi wa Nzambi, Alpha Lukau, Lomba Bwadji Tungaje. Maman Denise Nyakero Tshisekedi, Consissi pour papa. Acte 24, verset 3, Code Amboka Nangai. Yango nazo bondela yo, batela mokonza mboka nanga Félix Tshisekedi Tshilombo. Mwambi Jean Oscar Kiziami na Kibila. Kupeka tuyabe na Egypto, badika bayi baswani Kongo Afrika mukanana to. Mwambi wa Nzambi Marie-Josée Afoka. Lelo Kongo ezwi mokonzi, oya lingi yo Nzambe balingi mboka nanga. Yesu Masia tokozongisela yo nini mpona bolingo na yo na mboka ya Congo opesi biso ya malonga. Basali na yo bapakoli ye mafuta, ndengo pakolaki bakonzi mafuta, ndengo pakoli mpe mokonza mboka na ngai. 32 plus 18 epesi 50, nano asali 50 atandeli Yesu na Congo, Congo ekobonga kaka. Mwambi Roland Dalo mwelamani, Mwambi William Timba Kapanda, Jacques Kangudia, Congo ezambi wa Nzambi. Este ya Congo eza eteni moko ya nzoto ya Congo. Basi na bino eza basi ya Congo moko. Ekibela na biso nyonso na Congo eza kaka Yesu.
Mwambi Gedeon Lumana, Mwambi Marcelo Tunasi Mwenamani, Mwambi François Mutombo, voici l'homme Mwenamani. Pona Bokondi Congo Afrika, Union Africa, yaka to célébrer. Okoki kozala na tendance na yo, kasi oyo ezali kamwa mabele. Célébrer. Mwambi Godempo, le roi Jésus-Christ de Nazareth. Mwambi Tambuluko, tu as un Mwambi Jean Bosco Kindomba, Israël Lamani, le pasteur Freddy Odiembo. Voici comment l'Éternel a tendu sa main dans mon pays, en nous donnant ces bons présidents Félix Tshisekedi. Le Congo doit changer parce que vous avez un beau pays. Et je vous fais le serment que d'ici la fin de mon mandat, vous allez voir un Congo nouveau.